2000 ans et qui na pepe moko côté na kati ndako na biso papa biso bani maladie et kokoma na 2000 ans avec kokufa to tikali ngai mama na petit sœur tango akufi ba phénomène oyoka ke ba bengani batu ba boto bino biloko biso to vivant to bima papa ye bengani bino bokei to bima maboko na makolo ngai mama petit sœur to kenji ponga na zamona to ke kina moko za kana yeko bisa idée te ezana mutu moko za na krisensu asa temple asimba ba jouer mais là c'est ma père misebe rien passe tali na banzala kozanga na tali petit sœur na tali makamsa ampli abi to kineka to mata tant to comme na temple wana to ba ibisu makambo senge to sala bon papa nganga temple to ye opesa biso makambo to pela to s'organiser tout ça la bien ba biso voilà to yoki mais eloko musale zo banda lelo na butu foboya bolala les temples pendako bikeko le temple moko organisé ba bikeko ba livre ezaki pendako na masolo ba ti ba cercueil wana ba cercueil wana ba cercueil bataille na binuzala ki nango esengelaki mutu moko na moko kota na kati pe bako benda yo 4 litres ya chesa makila ya makila 4 litres makila na nzoto nde bazo benda yo makila wana bakozwa makila na basene mo cérémonie na ndingo zo lala wana 4 litres makila ora na cercueil na cercueil avant kota na babenyo makila avant kota na cercueil babenyo makila babe malina to babe picanet babenyo ne babenda okoti wana pourtant au bima olali cérémonie titongo tant ba fond la cercueil de ça quoi ba l'onion nzete ya mbongo ndeko 6 ba koti a cercueil moko ngana zalaki 7e ayeba na da temple combien de cercueils ça là c'est qui 11 cercueils mutu na mtoko la ya teke moko ba bimiso ba na ti moko koti mutu bimité cérémonie zaki pour tout le monde mission sotopela ngana zalaki 7e personne tant na ye ba koti singa epikanye ba benda makile boy ko bima ba bendi makile boy ko bima ba foxé na piqué crise na piqué crise pe mekei na kuei kokwe ya wana ezaki kokufa ba bendi makile na piqué crise na kufi na se perdre na eba sote makambo elekana na changer mon na omona ko motambola na kati ko tambola wana nazokende na muni banzela bazumzela moko bezume mangai na kata nzela wana eloko oyo nakuta nango na mona mama na biso telema na nzela ma mère qui m'a botinga abengi ngai zonga awa place no ezate zonga tango na ko lamuka na zongi ko tipo olongwa na mondo wana bazongi na zonga ki mosuni boy eloko ne lega tango na zongi na lamuka ki siko na kati ya temple tango na lamuki moni ye maître wana zalaki wana ko yaki wana ba miote na hôpital te apeso ki cité le zelo ko phénomène masalama na yebité wana ye moko mokelde ya ibonzam phénomène salama na tango na ko zonga na tali bato bazalaki wana bakimba ninga mso bakota te bakimba mais 6 o bakotaki na muni ba cercueil wana parce na zongi baza wana ndi na muni ba cercueil okama eningisaki penda eloko esalamaki na bato oyo bakima ba oyo bakota na cercueil baninga na bakufa oui bango 6 et bango 6 bakufa papa makila basali cérémonie amt ezala basala nzambe babeti o libaku okutana bato mabe na nzela na yo eza tarte foi baake mota mozaka na fufu biloko pe zalaka biloko mibale baje ya diable bazali baje ya satana pe bazali il y a des veaux et il y a des faux soki bavrai bazali ya faux bazali naye koyesoki otelema oyo ezala basakola mpona babie biso makambo mabe otala na tv omona basala nzambe koswana elembisa yo obaki baaventure au Congo basala nzambe baserie baza te oloba makambo oloba te koloba te ti nzambe bapermettre olanda nga bo
yuzo talangai ngongano ebeti Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele. Zosunga. Sunga kabo fele babola ba mama ba veve. Oh Bilele. Zosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele. Zosunga. Bonjour, na bakilio dans le 25 décembre. Je comprends ça va mais il faut bilamba pour ne pas en plus, là, la bâtisse, on a mal à la biso, au cas où peut-être la fièvre, maladie, c'est ma toujours qui part. C'est que les fruits, là, et pour maman, la biso, maman de nuit, Fondation Yacine Bilele. Fondation Yacine Bilele. Zosunga. Sunga kabo fele babola ba mama ba veve. Oh Bilele. Zosunga. Yacine Bilele, mama motema malamu. Fondation Yacine Bilele. Zosunga. Yo café. Yango. Yo kafango. Obusete olala raté. N'a pas problème t'es. A connaît pas demande Hémorroïde. Et vous dites oh ya diabète. Et oh nini oh de l'oncologie mbako nini rhumatisme. Et c'est ça. Tout ok. bio café et au sala chonjo te leng. Tomela ka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxido, café original, bandeko tomela yango. Bana King, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokili Mobimba, CTF Moko, Afrique Info, avec Frank Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura. Excellent fidèle internaute, bonjour et bienvenue sur Africa Info. Aujourd'hui, nous revenons chez vous, excellent fidèle internaute, avec cette émission Religion Info, parce que Religion Info, c'est une émission Yambaka, Basala Nzambe, et Yambaka beaucoup plus les hommes spirituels. Et depuis un certain temps, vous voyez que toujours que nous avons Basala Nzambe, quelle que soit leur religion ou leur doctrine, toujours un quand même fonctionnement parce que beaucoup de toujours un problème contouré Ning bazolo bake ezali lié à la spiritualité, raison pour laquelle depuis un certain moment toujours un bateau bazali beaucoup plus na connotation spirituelle, bateau ba évoluera dans le secteur wana ya spiritualité dans le domaine on a si vous voulez bien. Et aujourd'hui nous avons bien sûr le réel plaisir de recevoir pour vous le prophète amiral azapena mabele ya ko solana biso concernant le monde spirituel, parce que les lombo kana biso ko ezali pays moko laïque. L'église est belle tondi, la religion est belle tondi, mais chaque religion a une réalité. Et les lots beaucoup plus, surtout l'église des mots, l'église des réveils. Est-ce que réellement ça m'a dit ça là? Prophète amiral Azana biso awa, ça veut dire l'église menée na mboka na biso awa.
Prophète, bonjour. Mais bonjour papa, c'était Maï. Ça va? Et par la grâce de Dieu ça va. Qui m'y est allé, hein? Qui m'y est allé, Songa, Zambia, puis sur l'année 2021, et a permettre de sur la chaîne, on a payé Batunio sur pour na bateau, on a malba bonne année, ba meilleur vœu, et na zone de marque espoir les alliés Zambie. Après souper, ma c'est Kazama comme ça na biso. Amen. Voilà. Alors, santé boni. Dieu fait grâce, Dieu fait grâce. Yangwana na ndenge nzamba zo pesa souper makasi. Il faut tout cela kana bana na nzambe baye ba les positifs et les négatifs. Pour besoin piste de solutions comment ba ko bima na ba certains problèmes zo emballer ba famille, ba foyer, na misalo basalaka. Nous sommes revêtus pour nous communiquer bango un phénomène spirituel pour avoir la délivrance par ouverture. Tout le monde tout à l'heure aux hommes qui église, église comme on dit donc église des alliés mission évangélique internationale pour la libération des âmes dans la province et dans la Kinshasa précisément la commune Ngaba na province Kianza wana toujours ça la musala nzambe wana et nationa kanakati ya ba province pena bana muswazali bana ya mboka bazo bénéficier grâce ya nzambe ndenge kaka yopo landise ke yopo ko bénéficier na grâce wana lelo. OK. Amen. Alors prophète amiral lelo to yebi na mboka na biso to landa ebele to mona ebele bato baza ba to ba collègue na yo ba pasteur ba évangéliste ba prophète ba docteur ba to belé ça ba titre belé to yamba bango na kitso yo vandi. Alors lelo o to bengo prophète to bengo pasteur. Oui, moi je suis prophète. Je suis prophète parce que j'ai trouvé grâce dans mission Nzambe par rapport à parcours et à vie. Na parcours à ndenge to sel Nzambe. Naza autoproclamé te, naza te ke na bimi boy. Donc parcours moko eleki. Naza mwana o na botami na papa pe maman. Na tuzaki na foyer biso to botama ka mibale. Botami balé ndenge bato azaka na foyer papa boti bana nani ngaki akola na bana na ye akola na mwasi na ye atangisa bango ba projet malamu. Moi mon père fit un chauffeur ya poids lourd, fit un chauffeur poids lourd nokumba ba camion poids lourd à voyage azaki ba grand car wana jeune mais organisé koliande bato baliaka kusomba lupango tama na mutuka atia biso ba condition mais na ba année 95 tito kuma 2000 ans et qui na pepe moko côté na kati ndako na biso papa biso bani maladie et kokoma na 2000 ans ayeko kufa to tikalinga mama na petit sœur tango akufi ba phénomène oyoka ke ba bengani batu ba boto bino biloko biso to vivant to bima papa ye et bengani bino bokei to bima maboko na makolo ngai mama petit sœur to kenjil ponga nazamona to ke matete nazamona njili na quartier 13 botamia to bolonga njili to ke matete pour changement de vie. To ke kuna to ke ko banda vie mususu mama azaki commerçante azoteka mikate tombola courage wana malgré uti na vie moko bassesse mais akanga maboko te abandi ko simba 2000 ans ti to komi 2001 maman pe malade donc kokaki choc ina na après komona mobile na eko kende via zalaki na yango wana petit sœur na bébé ngai déjà moi âge déjà zokin naza déjà nazo ko kende do wana déjà naza ba 12 ans 12 ans nazo kende déjà ti tant papa ko fatinga ba 12 ans na petit sœur maman zo bunda malade choc wana kotala kibiloko nozo na facilité azo zongo esute aya simbi mikate asimbi tombola asimbi boye ezo simba kate souci tellement qu'on a 2002 maman ekokufa tant maman ekokufa esika na ekomona ke makambo baluki na vie mais entre temps je suis to call famille chrétienne ngai na ki mwana liboso zo vana na kati église moi okoma église avant pasteur ba yebio mukambi ba yebio ke mwana moko muke mais un moko ya chorale wana kana njili oui nanjili wana tozana cadez wana ngai nazo kende église donc na uti classe église na batana nyonso kosela nzambe mo pe ba prière moi na leli na ndako mama ketikanga na église nzela nzambe pendeza laki mais tant mama ekokufa esiko na mona ke makambo changer tant mama kufa na bolongo njili boko tolongo matete kuna pa koko na biso tokomba koko eba famille ngope ya boye kaka famille mawa mutu na mutu kaka zobuna na ndenge na ye
petit sœur bébé naza so na teleki na nga nazolela parce que na mwana oyo asatandaki na événement ote mais faut lia faut boyer famille papa to kabwani ake des poissons le pango tikali kuna bazolia tout ba phénomène na nyos je vois papa debo kenda wana bakiparte to mama kufi baya pété de baya kaka na matanga na ndenge mo soni baye tu tango phénomène ane comme na moniteur vie passe classe comme ya ko boiter collier comme ya passe OK ne classe boye ba bengani o classe katani ce qu'on a matete tant na comme monde mateza monde ba sportif monde ba ekiri pe eko ça que tant dozo kola wana club mogo fungama ki wana tozaki na nombre ya 11 club wana to pesa union des jeunes sages IGS tellement rappelé azaki mo influent ba nous maka mo utangile ba propre ni yo to cho président ekiri na biso na tant tozo kola mo ke shy maman yo noté ka tombola accent na tiki tombola na niki na machine na tamsi pétrole na sali ba cop nyonso pour que olukelo ko kolia parce que jour moko na uta classe elo olie ezate ba bengani na classe na zozonga makolo na ina koma na ndako eloko ko lie ezate na poche na nga zaka série wana ba 300 francs na kika pa maman mo azoteka ba kwanga na ba dendo wana nzala na mama tekela nga kwanga tanga tekela nga kwanga ko pesa nga kwanga wana na fongoli na mama yeso ko tela ngata uilité na mwa pilipili mama tie uil tango tina kati kwanga na tia na pilipili wana na lia maya miso taninga na tikala so tango nazolela wana omona emo bovani boyoka mutusami papa ye na sotuka moi papa na bango ye ameli bango biloko ba ife wana kanda ya vie na tiki makambo ko sambela na komi na loyenge po loyenge ne komi amoke loyenge boye ba kopi komi mapusu ba shida neza kana venir pose eloko ko lia parce que et ça là nga passe moi soki muta kufeli papa kufeli mama za sans abri do aza exposé aza yamba ndeko la nango boti bana na yo baza mike sambela nzambe okolisa bango a part comment on passe on a phénomène on a tango ye passe za sans abri okomi komi boko la yo moko koko na biso koli na ye mama akosala nini noko kuna ya passe eloko ezate aza ba charge ne muto okipo azate classe katani zo boite na kati ya club na biso komaki parce que comment équipe moi club kaka baba yaya club ya mika ya mi ego fonctionner ba système nyonso bo memelango OK banderole un moko loyenge un moko na kipomba wakutu kuluna nano bandité kipomba mo ko matcha banderole na kwa bo helicoptère tobola ke monani ko za maboko na ngai loyenge wana un moko pona rai biso za juste na lokele wana na rai très koleka bo mo bi bato très oyo bato ba uta ki senso ba uta kuna wala ba oleka mabanga bo tubunina bato ba bituma muso uta ki senso matete bakati ba phénomène na nyonso wana to koti na kati ya makambo wana parce que sans abri toujours kende passe kaka souci tellement que club comme que le diable pe ayaki ayi na kati ya club wana comme que boluka dès les bas âge boluka bonginda na kati ya bonginda wana to comment na mo influence moko bato azoyaka bana o to kotia mona sécurité batie bino bana o na fête to kotia bango pe comme que ni mo abe mo propagande pe ba 2006 wana biso sala ba propagande belé bato ayi ke ayi azubino encadrement pe boke kuna tozaki na kati ya mouvement wana kuna classe zo boiter makambo belé mais tant ba phénomène wana zo salama souci na ngeza kina tanga souci na ngeza ki na ko ka vie wana te na satanate un jour na ko banda ko vivre phénomène wana de lo mutanda ko pesa nga passe na vie na ngeza petit sœur na ngai na ngeza so Nathalie Funalela azui affection te azui bola nyonso mono azana ngo pa ba parents azui yango so ngana komya ko bunda funa nazuka atazata mwa miliki mwa nini na bunda zata na mwa loko na sa denise so jour mona tiki boninga saka na bime na ye na moni mutu moko zo abeti abengi zoba utama yele te na telema na kangi maboko na bandi kolela nabi mwana osoki mama na zalaki nga bengi zoba te nga bengi boye te ba bengi boye po
aza simple aza do esika ezate apa makamone zaki tozo sola photo nginda photo bonga photo sala boye to pela moni faut pe to sala comme na kati ya masolo wana na kati ya ninga moka ki na idée esiko makampende zali ils a un mot passé mais a pour la souffrance ils a pour la passe wana makambo kosambi otiki comme na kati mais biso za bato benga maka na voix ko c'est lanza na kati ya passe wana o photo nginda baka emo to comme emo beaucoup ba japonais emo tout ce monde faciliter makambo susu vous habitez pour témoigner magique vous habitez photo zoa mbongo ebota kabiso to somba mituka to so organiser na kati ya masolo wana nde ezaki na moko azaki na yeko bimisa idée te ezana mutu moko azana kisensu asa temple asimba ba jouer mais là simba pe amusebe parce que ma tete kisensu za monde ezapenda masolo ezawana na butu nanu ezaki jour to ke na jour ana to ke na beli te ngana yoki bien te moyena ki desate nzoka ni wana nzamba za ko écarter ngai OK mais tellement que souci ya viol ko s'organiser ça n'habite rien passe otali na banzala kozanga natali petit natali makam simple nabi to kende ka to mata pour senga za kiso na lobby faut ba so face à la fois la dernière so na lobby te na vanini ma pe bato bia yepe na lobby te yoko sala ke to yoko kende OK tant to comme na temple wana to ba ibisu makambo senge to sala bon papa nganga temple to ketam to koti to ye opesa biso makambo to pela to s'organiser tout alla bien parce que wana to no beta mso bashiki butu mbongo ba ni to beta ngo mbongo tout ces zai kaka uzo ka mbongo na kati ya makambo tant to ke kuna to yebise ba makambo na biso condition ba yesi biso voilà to yoki mais eloko musale zo banda lelo na butu fo boya bolala to kepe na butu wana tanto na temple pendako bikeko do temple moko organiser ba bikeko ba livre ezaki pendako na masolo ko kende toke kuna ba tie ba cercueil wana ba cercueil wana ba cercueil ba taille na binozala ki nango de batunios na kili na biso zaki 11 cercueil wana siko na tamba ba tie yango esengelaki mutu moko na moko kota na kati pe bako benda yo 4 litres ya chesa makila na ya makila 4 litres makila na nzoto nde bazo benda yo makila wana bako zo makila na basene mo cérémonie na ndingo zo lala wana 4 litres makila olana ta cercueil olana cercueil avant kota na ba bendio makila avant kota na cercueil ba bendio makila ba benda na tomba ba benda picanet ba bendio nde ba benda okoti wana Pourtant, kubima olali cérémonie titongo tamba funga cercueil do ezalo kwa balonion nzete ya mbongo ndo nous allons nous ka mbongo ndenge mbongo bando ya oye bato vani ka mbongo ye mbongo so na 11 à tour de rôle yo koti o koti wana o kota bendi ya koti ya vande bino nyoso bokota mukolo moko mais bolam ka pe mukolo moko donc il y a 11 cercueils ba ndeko 6 bakoti na cercueil moko ngana zalaki 7e parce que ngamona no yokota pour o commandement ngamona ta mvuma e mona kobanga akoti banso ye mo alobi comme taotosa akoti comme na tangu na ngai na ye bakoti si ba benda to ye mané professeur na yeba na kata temple combien de cercueils ezala ezaki 11 cercueils et mutu na mutoko la ya teke moko ba bimiso ba na ti moko akoti mutu abimité cérémonie ezaki pour tout le monde mission sotopela okoti ba cercueil tanami boye 11 itanami d'accord oya koti ba bendi ya koti on a zalaki 7e personne tant na ye ba koti singa epikanye ba benda makile boye kobima ba bendi makile boye kobima ba foxé na piqué crise na piqué crise pe mekei na kuei kokweya wana ezaki kokufa na kuei na kufa na perdre nyonso connaissance mbala moko na moni na changer place wana se na ndenge manse ya na kati ni na moni nde banso baga kufa la muki na sa crise wana
pour bazolo akufa ngana kufa na lamuka tende mais na sala déjà ko kufa kaka on a le bande makambo salama ba msolo ba kufa 3 fois on est à tout ça déjà cérémonie bani 22h donc il d'abord 23h ba ben maintenant piqué crise na kufi na se perdre na ba sauter makambo elekana na changer mon na monde na ko tambola na kata ko tambola wana nazokende na moni banzela bazunzela moko ezumi mangai na kata nzela wana eloko oyo nakuta nango na mona mama na biso telema na nzela ma mère qui m'a aboti ngai abengi ngai zonga awa place nous ezate zonga na ndoki na baluki ko zonga na zonga na moi maman deux personnes ba siminga na maboko bandi zonga na ngai ti bazozonga na ngai batemisinga na nzela eza e carrefour bifurcation nzela museke esinga moni siko telemi oyo eza lieu de repos au lieu de trauma donc nzela o bato akendaka soki muta kufi parce que soki muta kufi va jugement za ne siko muta kendaka awa soko sali makambo malamu tala nzela okende yango otamboli mabeta la nzela okende yango mutu na mutu azana lifuta na ye na nzela oyo na yo tozongisi yo boye parce que awa place na wena nezate faut zonge sika uti ozonge sika uti tant na zongi na ke na lali na monike na lali sika moko liboso na mona ki batumba ba siminga comme ta mais deuxième vision na yo komona mutu moko mulai ona tombole longti na mona longité tant ya benginga amiral la muki amiral parce que amiral ça fait comme on a été amiral ça comme aboté ça Timothée Kweto comme aboté là de la famille Kweto oui amiral les autorité va pesa nga par rapport à Kombo d'accord j'étais revêtu pour un appel wana amiral tant benga amiral ni qui va pesa pouvoir aux zonga yango tango nyonso na yembaka nzembo atati lelo na molongo ya bato bazwangolu na nzambe na kobosa na te na zana kati donc j'ai trouvé grâce ni loko oyo na kenda pona beba moi je suis allé pona simba mais na zwa grâce na zwa appel na ministère na temple na zwa appel wana donc nga eloko balinga ba koti sabato o bazwa nga bazwanga ngote makila ibima te cérémonie basalanga ngote na kufa na kati ya temple OK tango sikoyo tango la musique tango temisinga binga minga bitala na pesi autorité comme état général mais plus force nous a basé ko ba ko libérer bat na l'esprit des eaux batal singa 4 globes ezali kwa 4 mondes na 4 globes wana batali singa yi na mwe ba kominga globe moko monde ya mai monde ya mpepe monde ya moto na monde ya zamba parce que na kati ya monde oyo ezesika ba via bato ezali ba via bato ebele baza awa o ba vina bango eza bloqué bazo mona sengote parce que na monde wana eza na ba janango baza na monde na bino so ngana peso autorité obundisa ba monde oyo boke o libérer libota na ngai na ba monde oyo parce que na peso connaissance na peso za basé na délivrance pe koyeba ka oyo koyeba na yo na koyeba ko enseigner pour mutana bika tala ba monde yango wana enseignement ba pesi ngai pe de deux temps na moni mona na ba balusi ngai na moni basaki wana eza basaki ya ba na moni bana bazolela na kati na kati basaki kati basaki basaki penda ko eza ba koli forme nango mais eza koli bana bazolela ka ba singa moni wana to peso pouvoir to peso fongola pona bana baso babota kati oke fongola bango babalusinga na moni ba linge na moni ba hygiénique c'est la plupart ya bana base belé baza ba victime pour bato mabe babimana bango bazwa ba biloko na bango ba yana ngwa mona mwasi ba règle kangama mona mwasi ba infection si la kate mona mwasi kobota ekoma pasi mona mwasi ozala kitoko mona ka mbala moko okosefana et il y a des choses aussi que salama PDD batali singai na tant bateza vitala na moni signe ya hôpital quoi amona minga bapesinga bakisi na batonga na maboko okobiki sabato
okosambela mpona bato bakomona loboko na nzambe oza amiral na mboka na yo pe eloko kola te singa yo bakofongola bato bambongo bamakambo ebele pe eloko asuka na komona nzungu oyo traditionnel nzungu bakoko parce que ezana ba mabote ebele ba foyer ebele ba famille ebele bazana kata banzungu oyo mutakobi Afrique abi ake Europe ake azoluka akimi famille akimi pona social bota ba ke luka mais soki aza libéré na nzungu te avancer te azobunda azosala nyonso oyo asalaka mona mutake aketi États-Unis na Europe simite na Amérique tu peux changer de continent mais ozomona vino zo évoluer te makambo ezawana kola isinga bato na fo bazala libéré autorité ya kombo amiral donc ngona amiral to bakisa amiral de la République wana ngamone na bakisa mpona ko ke mboko république donc corriger nzambe te na corriger te yasu na amiral ko bakisa ta eza sens ka ko pesa ma forme wana eza ti bomoto wana eza nzambe te ya papa eza ke natali kaka amiral na mboka ni donc wana nzambe ko kisite ma nzambe ko kisite mso babenga nga prophète amiral mais ngamo kaka na musunye sale na zape ka na zape na bina ba ko bomama ngamo mission apesio teza mission kaka ko bakisa ka pour na niko bakisa est-ce que nzambe aidaka te nzambe aidaka te na sens kaka ko tiaka ka utile ka agréable na ne forme nango mona ka prophète amiral de la République ndenge sikoyo yeba sikoyo autorité bateau de commandement na bisiko fona exerçango orawana na tia amiral de la République na kati ya Congo ninga nazanga to sakola mboka o prophète des nations ninga naza de la République. Pourquoi? Donc esika nyonso ba na nzambe bazali ko la biso bato ya commandement siko tangu na ko lamuka na zongi siko po olongwa na monde wana bazongi na nga ozona ki musuni boy eloko ne leka tangu na zongi na lamuka ki siko na kati ya temple tangu na lamuki moni ye maître wana zalaki wana et pas comment ko banga na ebite makambo sele ba jour boni mais tangu batunya bato za butu mbati tongo e fiwa ne samaki bana butu ti tongo de na bato bazalaki wana baninga mso bakotete donc ti boko yaki wana ba miote na hôpital te ba peso ki cité le zelo ko phénomène na yebite wana ye moko mokeli ndi ayibe nzambe e feni ne salama parce que so azo nga ba bimana nga ba kenangaki emso bakotuna morke amo bakotuna nini mais phénomène salama na tangu na ko zonga na tali bato bazalaki wana bakimba ninga mso bakotete bakimi mais 6 o bakotaki na muni baserke wana so na zongi wana ndi na muni baserke ko kanga donc so ko serke bakangi eza cérémonie c'est spiritualité ah bon papa yo ke zo mbongo oyo ozana compagnie te oteka keloko te osala keloko te bakibaki ko tukuna bas eza cérémonie mon siko ye meta temple abise ko ni ntango la muki parce que yo mwana batu oye wana okufeli kuna to chango na okufa déjà azuba musu akangeli bango kuna pe mape okanga bango na kata cercle ayebita na bango te pour un moment la cérémonie aux sauté pour faut pas surveiller so si kana nde makambo ça explique on nini tant ngana lamuke comme bitumba wana ki likamba lisolo sauté lui à comprendre que mutu oyo azongi nenga zalaki te tant na lamuki na muni ba moko zo na nzete parce que nzete ki kosiki boto benga kosiki bota ayemba mo abeta ngai ko beta zo beta subitement ne ka moto epelaka nde totala ba mixera théâtre moto epela na kati ya temple pour akweya résister to beta na ye makofi pour na luka na se sauver pour moto so epeli pour na bimi wana baninga nuko na ta cercle baninga bazawana baninga wana na koloba makambo ba o bakima ki wana bango pe bakima kimi tant on a kimi na se sauver ko kima na ngai force wana na kimi directement et ba esprit mon corps na kene na église nazo kene église na kene église tant on a kene église na to komima moi déjà et ça ba moi déjà de to ke daba 13h na komo kende papa na kina église moi za kene église de réveil et ba sambela pe moi connaissance ba église la bina kena na église mo na prière za intense ka ba to vana na pe na iko kota wana mbao na yana pema ninga yo nazolela wana ti pasteur à place Dieu merci na comprenait na ke kuta pasteur
mais c'est papa talanga bo na vena veni bo na bo tala na nuit na bandi ko tube na relater makambo na relater makambo nyonso ndi ko yebisa eta mo zui afandi singa Dieu merci les pasteurs accompagnant qui mutomo moi j'avais mutomolini afandi singa wana na lobby ba service appuyer à maîtriser l'esprit na zui kimia ndena muna makamwana ndako na zonga kisuti na kumovana kana kati église nanda ba yebite côté nyokenda ba yebite ba ningana mususu eloko ani ningisa quartier bato avai na matete ba né 2006 ba oyeba na ma quartier ni poto vérifier bo ba tota la biso na matete bazana quartier azali to muni ya quartier ni ngai na vani muni esika ki sensu ebandi lokele de o babenga ngo lokele meza lokele ki sensu na lokele donc biso beti bale na foyer to beti bale na terra pululu to beti bale donc ba mettre na bazo comprendre donc ba mettre na biso za ba na MB ba mettre rai ba mettre biso sai ba judo wana na kamona lo na mona ngati oh na comprendre ko vérité on va vérité na lo ba maka so kima kika wa feni boye ezala kate eza bongo donc eningisa ki benda eloko esalamaki na batu oyo bakima ba o akota na seke baninga na bakufa oui non baninga na bakufa la kona babimate ou bien bakufa phénomène tant ça que lo babimaki babelaki babumelaki te babimaki na bango na seke bazumba ndako bakufa bango 6 et bango 6 bakufa papa makila basali cérémonie amen na baninga mususu babimaki wana anso mona basomo wana mais quand même tant yo sali témoignage na yo ba famille bandeko oyo bakota na cercueil au prévenir que bango te bakota na losomo pona bana na bango ngai na bimaki tant bango babimi ngape na kendaki yeba ko na église donc na kei papa yeba siko ba famille zaki bina mutako silver makasa zate nda oza mutu moko banga ogangela yo yaki ba ba famille soki pauvreté leki noko na bana kazi plaisanterie ya na baleko na vanda o pesa ngelo kolia babika akena ya osani azo akenda kazonga kana mais jour wana kokende kozonga naki kokende kozonga te yaki kokende kozonga ya sali parce que alliance parce que tant tozo kola ngai mama na ngala sanga nzela nzambe biso to koli mama na ngafia servante na bima ngai na nokende na bima ta noki kadezi ngakuna na ketika na église akwa église mo yakana kwa na biso pasteur na pe akotia bureau na lupango na biso to pesa ka bureau ngana kena na église pasteur bo nafuna kende kosamba yakuna do bamwa kena bamwa ka ngaka kadezi parce que kadedo babiloko wana ba alliance o mama no sana nzambe ko bondela pona biso eloko sauva egangaki ba mona yi egangaki tango eko ganga bane wana na kata permanence makambo ebandi makambo nini ebandi na kata ko sambela wana église okimela ona kimela kiana na komova na kata permanence tango na kiana permanence wana y avait des cas na ko mona batu mo bautaka France papa moko boye azaka na maladie ya ndeke na kotie wana basambi ba délivrance et résistant maladie ya ndeke azaki so architecte asala musa kuna koyaka na kotie na permanence wana te na kutaki na bakamso batu muso ba maladie vraiment na kotanga ba konti moi temps pe mikoleleki mais tant na vandika boye na sambela na simu kanbi papa oyo babina simbe na loboko na sambela baboyi yo ndenge isi ko na autorité na yoke loko wana ba isingai na sambela pona bango et kaka bazana na conviction ya conviction na yote et siko uti yo jeune ba problème na yo parce que biko non et témoigner na bité mais ça va mais yo si maka to loba maloba na so le papa là azaki na maladie ndeki esprit se manifester devant mutalobi na kati na ye et sika na yoka ke mutaloba na mona moi pour esprit mini délivrance to vana ne na sambeli ko na lo prière parce que ezaki ngate tant autorité na koloba na c'est pas moi j'étais utilisé na grâce aux ambassadeurs ngai na meki donc force moi comme là yesu makamba entité force le moi ngai moi qui chocho mon resal écoute pas mutu délivrance pe pour tant ba moni lokana a juste sérieux ba comme ce comme ya na moi ba prière ba 12h ba ton trop ba to zobika pe ba to comme ko ya tant ba to comme ko ya na et créer pe mo camion na non
et comme siko bitumba non ba ordonner yote et comme bitumba mo bundisa ngai tant on a eu na ko siko idée ya kozonga na KDC ni ko l'église moko boye KDC KDC mais siko ya matete et KDC wana siko ya ko tant on a zone makama comme ça na yozwa wana classe 4 na ngai na ko zwa mutu moko yokola matuni ngo kotanga na bina posa kotanga na zota diplôme na ba ko tinanga ki quit OK na ki quit tant on a voyagé ki wana nde na ki ko vana na kati église bato yabi ki quit nga tanga na Sicile Luzolo ki quit akata ikuti kuna pe makambe belé aussi kuna pe oyebi mutu te lo na vana église formation baptême na ki quit na bato yabi ki quit na maya Kerando na ki quit il y a les jamais de diaspora so du maya Kerando na zongwana pesa na baptême kuna nde na zuba formation na zui école tout fermissement na yekoli makambo nzambe banda batawana tinata ya lelo nzamba azo sala siko makambo na makambo nzamba azo sala yango na fo bana nzamba yoka makambo na nina ibisa ba OK makambo na nina ibisa bango pour emema bango na délivrance bato ebele baza troublé parce que diable faut que t'appelles na cible et ça bato ebele ba prier na bango bazo yango na mpe bazo tâtonner par rapport ya kayam na quatre monde wana pona bimisa mutu connaissance ezali awa na Kishasa bato le monde lobi mai mpepe mai mpepe zamba moto na moto monde sika bato za odia baza so eza na bato musomo na voix mutu za stable té vine toujours tempête na tempête libala tempête na tempête voilà monde mpepe mais commerce tempête na tempête makambu donc obotama bando botama famille na bino otali ba yaya na yo otali bandeko na yo otali papa na bino tia instabilité zalate kaka instabilité na instabilité lelo vanya lelo kiawa osimba commerce mabe osimba musalo mabe okende boy vino za na katata ya baka onza matinde yo délivrer batu wana basi obabota kate dosana fongola maintenant on combien na kikuta ngwana est-ce que musalo ne continue ba délivrer oui musalo continue na kikuti to sai musala nzambe reconnaître le ministère on va mettre des photos va vidéo exactement des photos parce que mais elle ça dit que moi ouais soit ça ba photo comme ça la photo reconnaître le ministère na zwata ko fanda donc ezate que longwe kuna mbala moko je me fais prof non ça a pris du temps banda batana nyonso na eko koma écoute ça combien de temps na kikuiti tant na ke na makamone sami na ba 2003 na 2004 na fin 2003 2004 na ke na kiki quit na kuna kitanga na tangi na jui diplôme na sisa na maths physique kuna 3 ans na nyonso eza ba sacrifice ba prière ko fanda ko na kuta na pasteur moko mutema malamu a metiza grâce na nga metiza chaleur na ngai ba so azaki mutu kaka o lokwa mutu ya toujours par exemple na lobité que ba pasteur kin alingaki abondeni mwana mais yaza mutu mazana fait un directeur de l'institut biblique monene ya KDC ça c'est un formateur c'est quelqu'un aizana na connaissance au côté le côté azana makambo ima maîtriser makambo molimo délivrance na ngeke na normal na zoba formation na comme modérateur choriste chanteur na kati wana ti na lekisi tanyo swana na eko 2008 na eko zonga na Kinshasa. Alors posons à Kinshasa pour nous ils arrivent par volonté na yo moko tant on a eu diplôme na moneka na message na famille moko na senti na ngalaise mais bien sûr la réalité va mboka batana nyonso na zaki na ngalaise mais soit tina ke ozonga yo moko bien tant on a koli na monte na moneka intérieur faut ozonga kin papa wa famille mais ils ont la makambo on a ce que petite sœur na yo yebi ko tenda avant atikala ka kuna pa koko iba batana pe téléphone ya ma ndio kozonga tant on a kozonga na ina 2008 déjà grâce déjà makambo ebandi makambo ekoli na kati ya bonzambe azumi na makambo kama na matete kuna oui bato akamwa mutu mo akoli na makadimasio mususu na ye 2009 na bandi ba intercession kana pa koko kuna na bandi yango na intercession bandaku toke zamba tendance intercession zamba na mekaki ko fongo l'église bon baninga no siso bakimaka baninga o bakimaka 5 wana
DP bakufa ba misato bazali moko koma aza chantre moko muso azali a chantre na église na yo était église na bango OK aza église a paroisse ma benga satellitaire pour na aza chantre mususu azali aza bala aza organisé mususu wana pe bandeko mususu aza na ngai mususu tuza ko évoluer donc makambo na ngina isa bana nzambe ke ndeko yo consultant nganga ozala musicien joueur commerçant commerçante rang social na yo nyonso phénomène nyonso kuta nango soko tia makolo na yo na ndako ya nganga il y a des choses photo solana et tout ça aujourd'hui tu vois que ozo prospérer ozo mata oza bien oza boy nous avons des comptes à rendre et bato oyo belobi ko botam na famille vous ebele vous abandeko boba ke ba problème pese ebele parce que mutanga na kendaki wana soki nzamba sala nga grâce je voulais sacrifier la famille balingana ba utiliser bango parce que na mona ba lège na mona ba mbongo il y a des étoiles ya bato et ça na kati ya temple bakanga bango monde ya zamba il y a des forces coutumières bobota mana koko na bino akola mona koko na bino to papa na bino par exemple utaka mboka ye bovana na kati ya lupango wana bino nyuso bo senti que vina nyuso tourner il y a des gens biloko oyo parce que bato mboka tant mazo ki chasse ba ko pese loko moko loko la protection am ça zaka chasseur kuna azaka mutu mabike na chasseur na yo na bilangano na pêche na yo zwa biloko salelaka pour protéger yo na nini mais ba biloko wana ba mémoire présent ba ina ngona ki chasseur ba tiango na kata bandaku lelo koma ko lia bana e koma ko kanga étoile bobota mona fa yo mona bato akufa ba botu na papa nyuso bina na kufa ye bagate alela kaka. Réponse vraie exacte. Il y a des choses où ils ont na katuana. Maladie moko bino famille beaucoup na maladie moko. Maladie et ce que tiko ke pas moto parce que dans monde de maladie ça familial. Et ça maladie moko ça malé na esprit. Parce que tant moto zo la maladie de diabète. Abele lié tant boke kundaye. Esprit wane ko bima. OK. Et bimi côté pas o musu bani c'est malade. Papa, il y a bien temps que kunda yo pour que nesse mette esprit ni ça et le kisu mutusu parce que la famille était sacrifiée. Nous avons une base ba problème ba tu zawana. Mais deuxième chose, c'est ça ba tu mususu famille ça na problème mais sika ke kovana na bato. Par exemple, vous avez mis na kartu anda ko yema makasi. Okukuta na okese mongo na makamu nango kuna. Okuti makamu da makamu fano tango ke kuna. Vous allez tout faire ba ko salela yo ba ko yeba na utiliser yemba ka bien mozo évoluer. Ozo évoluer. De yote la batina côté musique il peut maramono son existe. Na mbaka batu. Oui, monde moko dans la réalité nango. Il y a ba musicien monde monde za monde qui c'est musique tout ça. Oui, monde qui c'est zali. Mais yo que ça ne sont le biloko wana hier au sali. Papa nzambe po pambola batu satana zane loko mota kila. Tout ce que les diables azana ngwana sala. Nzambe tanga bengani satan. Alongola ke loko te katina. Abua kaki. Babiloko wana eza wana azwa mayele ya bonzambe akomi songo négative. Nzambe wa kela sata wana ye wana kela ngai. A autre terme to wute sika moko. Biloko ya za nangwana. Lokola nga membre ya famille positive ya bonzambe en tant qu'amiral. Na ko pese mitindo tika. Akotosa parce que le Dieu qui m'a ordonné. Et ça sous pouvoir céleste. Mutu pa na yami ba joueur ba joueur oyo ka ba joueur belé ba ye ba kenda ba itufa bango lokola bete ba la bukani na ba joueur belé ba telemi a telemi nazonga na makambo ndenge église bandaki na 2009 na bani ba intercession église papa de porte à porte intercession quartier moi ba ninga kaka moi peut-être on kutaki siko sana peut-être akoli kaka ndi wana souci kaka akomoni kaka po yeti lelo alela kaka ye atazo senga ngeloko aza une grande fille a collé déjà akasabali nana balité azana azotanga quand même aza ye abina sana komala na nzela mama commerçant mais nazo tshilika mayele faut ba saper niveau de niveau aza diplômé commerce na ISP zali au salango na kati makamona église na 2009 ekufi 2010 to be ekufi 2011 nazongi kikwiti. OK, ce qui nazongi kikwiti. Nazongi pas papa. C'est ta makam na yo ka boye. Mais pourquoi comment na tout ça à l'église? Ngate. Et fais-moi ko sangsa sauf à prière, so appel tant na ke kuna ba vandi, na ta makam na mona bandi hotel sa suko mon père makambo na sani. Nazomona. Yinde ko loza appel au ministère, appel nzamba peso musala
il y a libération. Et ce que comme l'église est une mission évangélique internationale pour la libération des âmes. Comme église. Mission évangélique internationale pour la libération des âmes. D'autres cas, on a sigle Meila. Meila. Oui, c'est ça. Dans un ministère, il y a libération. Na ba dimension où il y a spiritualité mignon sur ça. Nous avons bloqué la maladie, tu libérer la maladie. Nous avons bloqué la pauvreté, tu libérer la pauvreté. Aux yeux bisako na ba orientation nous avons fait ça. Ce qui nous avons lobby à tout pays. Sur ce bas lobby tu fabriquer les poteaux. Non, on a des choses autour parce que ça va principe au sein de la moussa. Très bien. Tant que aux autres écoute en 2011, on sait sur combien de temps on a écouté na sali 8 mois. 8 mois on écoute. 8 mois. Quand pose orientation. Oui, papa. 8 mois. Na 8 mois wana ba sai singa sugo na bandi batala ndi na kumoteya. OK. Ba tourner singa yi ba église. Écoute ndo tourner na ke na komati ba mboka moya bakati wana. Pasteur au sala rapport na yi. Asali rapport na yi rapport tant on a ke ba nyusu ba témoigner. Et mon papa minga ba rendez-vous sacré. Na teya na radio sango malamu. Ba to yebi à cette époque wana. Na teyi il y a des faits. Parce qu'il faut vérifier yo, ba vérifier. Batali mais eloko ba vérifier na ndimaka ngai eloko lepesa ngesengo e mona regretera mais na pambola nzambe nzamba sala ngangolo eloko moto ya satani kota na nzoto na kena ko luka nzamba sauva yo ezate ke na zwaki na komosa na bongo le motema non na kena ko luka kota te na salela satana te nzamba permettre yango te donc j'ai trouvé une grâce na maboko ya nzambe donc soki na zaboye ezangolu na ngolu papa après 8 mois na ko zonga tant na ko zonga ndé na ko bana musala na bandi musala na 2011 OK place moi tant on a tenu mon père m'a donné après ça mon garantie on a place au église à Pimbo so papa il y a ba dimension na zaki na yango et quand c'est ça ba norme nango ils ont professeur ba chocho bwe quand c'est écrit mais ba bilo mususu coaching kaka ya papa mais na ke banda ministère na ngai vision ko la pesinga mais j'ai mon père na tata na ngai yango tilelo musala ezokende depuis bandi en 2011 tilelo est-ce que il y a la prospérité pardon? Oui, je suis en train d'avancer mais bitumba pe zalaki bitumbeye bakambuye be l'église pe et mon kozanga mbongo bokangi ba place au footela bokangi bo déplacer un mot bo ando foot sika bo garantie si lui ne boye kozonga na ndako moko boye pour église wana efanda lelo ekangami 3 fois. OK. Ekangami quand même on était pona quand même tolo oui nzamba c'est grâce et yaki ba faible commencement maturité pesa la guide maturité na comment organiser église ba formation ko yekola yango soko epesi biso makasi l'autre côté a na kishasa na radio le prophète amiral bato alanda na radio puis toujours yamba batu nengine sabana nzambe na kanyon sozana yango soki na eko tekelongi na ngaboy ezate pona ça la publicité na ngai non na été na lobaki naza spécial koleka batu mususu ini kolbate ke naza bientôt makasi na l'équipe ba pasteur musu ngande sukusa non na lobi yango te na ekolbani ezana makamo nzamba zo saela ngai pona zo mona na kati ya ministère na ngai ne nazo yamba batu baso babota kate bazo bota bato malade dans mon ministère ba maladie ya sida il y a plus de 21 personnes mukula liboso na sambela pona mutu ya sida na kola recommanda ngai na sambela na l'excès service à Seine na joie usage na bongo na ko makila na PC mela na bi kola changer makila na purifier que nous ça teste na vanda bona mona mutazwe na église beta porte tia loyenge mutabiki na sida na kamonga moko na bité oya ba aventure zonga nana to kenati na hôpital wana na bité datika so une semaine exact banda wana na banga te kaya mutasida ye nzamba zo sala classe il y a des maladies quelle que soit maladie ozana yango cirrhose des foie maladie à goutte insuffisance rénale maladie soki diabète impuissance parce que ça na batu mususu azala bien boye au component partie intime non sexe ne comment okonda il y a des phénomènes spirituels za bazwana bana basi ba infection si la kate oye ba kate pour comme ba kisinyo somelaka obela maladie au kena voir un étranger ba sala opération mo ka ba douleur ba effet wana derrière makamone za na ba esprit
na kombo na tangite mais ozola nango ebi vie na ndenge nini ezali problème ndenge ezali naza besoin na sa quitter na devoir okola pesinga to solola na yo to sambela kaka na ko sola pe ko sambela to sambela na yo to ebi eloko nini kobota eloko kobota eza ponza mazwa lokumu eloko kobota eza ke obika na maladi wana libala no ningo kufa pona kozanga kobota obota parce que ndenge babota yo pe fo bota ndenge mama papa nzamba boto bima na nzetete parce que ozobota te pourquoi obanda kobota mabota ekangama pourquoi nzete zobota nyama tala mbwa osomba aya kola komobota yo moko za libala no na bien mais mabota zo compliqué. Dieu nous a fait grâce ya ko libérer. Alors prophète amiral tout le monde qui faire la fin ba ko ndenge ni parce que mutobo sona oui mais il faut quand même canal moko ça là ba ko ndenge. OK, tous na contact, tous na numéro de téléphone. Et tout ça peut l'église naza pasteur ambulante prophète ambulante. Je suis pas là les gens quel que soit au kaka non. Église ezali na commune ngaba arrêt maternité na venir pila. Numéro na biso ezali plus 243 81 37 57 101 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 ils ont WhatsApp ils ont appel normal na a heure nyoso kobenga souci za kana sambela ils a charge nzoto na ngai taka na kota ke église banda 7h na bimi ti ba kilte ko sila un mois pe na zonga ndako to la une église okibe émission nzoto oyo nzamba sala ngongolo ezaka nzoto na ngana zala agent ya diable mais nzambe akomisanga agent na ye na kenana luka mesimba te na nzoto ko kasate ke na zoke loka diable simana ye ko bongola motema te kuna makambo ane simba te donc na diable eloko ni mota kota na kati nzoto na ngai makambo etinda biso to kende kuna za passe ya vie eza nzala kozanga kotanga mutu akokengela yo azate mutu ako nzamba permettra makambo wana lelo na mona ezaka permission ya nzambe pour to maîtriser monde spirituel pour libota na nzambe kambola amen toujours dit que bando ko bele ba ko benga ba contacter yo nzamba sala biso ngolu ke baye ba ko ya faire yo ba ko ya nzamba utiliser puissamment pour que base solution à problème na bango amen et que ça vraiment bien parce que mission biso Africa Info c'est du sérieux dans les cambuta on dans l'équipe nzela na biso a trouver gain de cause so dans l'équipe nzela a solution ni kambo ya yeli to chaque canal o te pona ko bebisaka ba to pona ko arnaquer ba to pona ko sala ba to ba ko ma frustrer non to chaque canal o nzamba utiliser biso pour que bino ne bozo ya boye bande ko bele ba solution à problème na bango ça la bien alors dernier message que Yesu alingi ndeko na ezala basala nzemba betia libaku okutana bato mabe na nzela na yo eza tarte foi ba ke mota ngozaka na fufu biloko pezalaka biloko mibale ba ja diable bazali ba ja satana pe bazali il y a des veaux et il y a des faux ceux qui ba vrai bazali ya faux bazali ne ko yeso ke otelema oiza basakola pona ba biso makamwa be otala na TV mona basala nzambe ko swana lembisa yo obake ba aventurer au Congo basala nzamba sérieux bazate oloba makambo oloba te koloba te tinzamba permettre yo la nanga boy yuzo tala ngai ngongano ebeti te ebeti o sepela te ebeti oloba ke solo nzambo akelanga na pamba te okita Afrique okenda na Europe na pays nyoso zali okenda ko luka momo na mikakata no benga maladi wana ozana mona mbeto hôpital ndeko na zana koma ndeko na yaza soki na maladi ni papoza na maladi ya good ndeko zana famille na kishasa babenga yoka otinda kambongo po ba maladi benga to sola to sambela pe ezana eloko moko zo sala na vie na yo ngine so ndeko nanu pesa vinu pa Yesu te ngongebeti fongola motema no Yesu alingio mingi après mukili o ezana monde mususu dia bazari izazo kosa yo na via milangwa via kindumba na via bisala sala tika bisala sala wana et là on a une chose que Dieu bénit, Dieu élève pour l'instant nazomona nzambe na nzela na ngai pe nzamba zo sala makambo to nyokami to zanga ka kolia to zanga ka komela to zanga ka bilamba mais lelo nzamba comme pouvoirer pour tout ça pour respecter le principe na ye yozo la nanga tsaka loboko na tolo na ona sambela pona yo ozolo ba malobo sima na ngaloba kolo Yesu na ye pa ina yo ngai mwana na yo na tamusi fina nganga moko yokelanga mawa
na fongoli motema na ngai zala kolo pe mobikisi na ngai tambwisa ngai na ndimeli yo na kozonga nsima te amen kaka ndenge osali priere wana oyabi Christ via sekebani na vie na yo benga biso na numéro ba affiché na bike papa stéma ko sunga biso batila biso numéro WhatsApp benga pe to sambela biso nyonso. Merci beaucoup prophète amiral na bike zamba liboso mais asukate OK porte biso ko funga mato nzamba sunga biso nzamba tio quelque chose na kati yaka au communiquer on bande ko pour que ba pa mo mesika bazali ko to sisi na biso na pesi ba mbote na bana nyonso ya monde déjà oui que papa na amiral za Kishasa poser belé na otanga maman nani yeba ndo moni lo ngo za beni biso to ba ke souhaite to peso bonjour eza prophétie de journée malam et na ngongo zo la na biso na peso bonjour de journée nous a kitoko so za la butu bonsoir butu ki so za la nuit bonne nuit ola la kimia okolota tan ndoto mabete nzamba pambola biso amen. Merci beaucoup. Également, merci au prophète amiral. Merci également de m'avoir travers le monde. C'est une confiance au bout place sur Bisso. Je crois Bolandi du début jusqu'à la fin, le prophète amiral et sur tout les amis côté en contact. Et puis tout à la suite, Nzambe a cause raté, Nzambe B bon on a raté. Azanzamba utika Nzambe timokilo kufa. Merci à tous les amis, nos abonnés, pourquoi pas Maël Sadiki. Papa Narenedi était là pour vous au four et au moulin, donc à la réalisation et à la prise de vue. Moi, je vous retrouve prochainement dans un autre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça, c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Kiandankala, Twende.